Molinga apelisa mwinda na yo. Nkolo aza na posa na yo moyengebene. Yesu Kristo ya Nazareth oyo apelisaka mwinda kati na bato abengi yo ozala pembeni na ye. Haleluya! Moninga apelisa mwinda na yo. Moninga apelisa mwinda na yo, mosusu alanda yo. Moninga apelisa mwinda na yo mosusu alanda yo moninga pelisa mwinda na yo moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda yo moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda yo alanda yo alanda yo butunda mo na nzela ekendeki mobikisi moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda yo alanda yo alanda yo yesu butunda angela ekendeki mobikisi moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda yo moninga yakani epai na ye ye nde nkolo na yo moninga yakani epai na ye ye nde nkolo na yo moninga yakani epai na ye moninga yakani epai na ye ye nde nkolo na yo moninga yakani epai na ye ye nde nkolo na yo alanda yo alanda yo nkolo yesu yo butuna na nzela ekendeki mobikisi moninga pelisa mwinda na yo mosusu alanda yesu alanda yo alanda yo aleluya nzela nzela ekendeki mobikisi moninga pelisa mwinda na yo eh. mosusu alanda yo masiya alingi ngai mingi tikana yembela ye nzembo oyo akufelaki ngai na ekulusu na ye nde nazwi lobiko masiya masiya alingi ngai mingi tikana yembela ye nzembo oyo akufelaki ngai na oh, na ye nde na ye nde nazwi lobiko oh, masiya masiya alingi ngai mingi tikana yembela ye sanjola ye akufelaki ngai na oh, na ye nde oh. na ye nde nazwi lobiko oh, masiya masiya mingi ngai mingi ye yembela ye nzembo akufelaki ngai na ye nde Nkolo osekwisaka makambo nyonso ya bato bato nyonso oyo batia mitema epai na yo obwakaka bango te olobi ete boya epai na ngai oyo boza na mikumba nakopesa bino kimia Mokonzi merci obaye nyonso bakumbameli yo oyo bango. Shalom shalom ba ndeko nyonso bolingaka Nkolo Yesu Kristo ya Nazareth mpe bolingaka nga mosali na yo le missionnaire Kosi le jeune lion. Tika Nzambe Tata apambola biso, tika Yesu Kristo ya Nazareth asala biso bolamu. Bien-aimé dans le Seigneur, tozwi lisusu libakwa malamu ya kozala sélectionné pamba vivant ya komona lisusu ntongo na lelo. Tika Nzambe ya lola mokonzi ya milimo nyonso asala biso bolamu. Lelo tozali le 23 avril oyo ezali 23e jour ya mois d'avril, bongo tozali na 4e mois ya calendrier oyo ya 2025. Nzambe alola apambola biso. Lelo ezali 3e jour ya semaine. Tika Nzambe apambola moto moko mercredi ya lelo. Nzambe alola avisite libota moko. Nzambe apambola bandeko nyonso toza deja connecte, tozolike, tozopartage, bandeko nyonso tozokoma te. Tika Yesu Kristo ya Nazareth apambola biso. Mokonzi ya milimo nyonso apambola bandeko nyonso ya Inara avec Jésus, bapapa mpe bamama nyonso ya Inara avec Jésus. Tika Nzambe alola apambola biso. Nzambe makoki nyonso apambola bandeko nyonso ya Mifa, apambola bana Notre Père nyonso ainsi que bandimi ya Bere nyonso. Loboko ya Nzambe eza likolo na bino. Nkolo ya makoki nyonso asembola loboko likolo na babeli nyonso baoyo baza na bopito na baprison na bandako, bayike bazalaki na bopito bazongisi bango na bandako parceke mbongo ya kosomba kisi mpe ya kozwa traitement eza te. Bongo bamingi mpe bazalaki na bopito bazongisi bango na bandako non parceke bazangi mbongo ya kosomba kisi to ya kozwa traitement, mais c'est parce que maladi oyo bazobela eza spirituel. Nzoka nde Yesu Kristo ya Nazareth aza na makoki ya kobikisa maladie oyo ezali naturel voire même oyo ezali surnaturel. Tika Nzambe alola asembola loboko ya nguya abikisa babeli nyonso oyo baza na bandako mpe na bopito na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth nde to déclare bonne guérison à tous. Amen. Nzambe alola console mitema nyonso ezoki, mitema nyonso etutisami, mitema nyonso oyo ezolela, mitema nyonso ezomona pasi. Eza na bandeko bakufeli ya bango ba être cher, bayike bakufeli ya bango mibali mwasi to bandeko bakufeli ya bango ba responsable ya baeglise to na bacommission. Nzambe akonsole mabota nyonso mpe biyambelo nyonso oyo babungisi ya bango bamambre bafidele to bakambi. Tika Nzambe akonsole mitema. Tika tosambela. Nkolo Yesu Kristo ya Nazareth, merci mpo na bolingo na ezanga suka, merci mpo na bolamu na yo, merci mpo na kombo na tozobela ntango nyonso. Pamba te kombo na yo nde eza likolo na nyonso, le seul nom qui sauve, c'est le nom de Jésus. Tika kombo na yo efongola biso bikuke na ntongo na lelo, tobika bolamu na yo mpe tobénéficie na présence na yo kati na biso, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, qui est notre Seigneur et Sauveur, nous avons ainsi prié. Amen. Nzambe alola apambola biso. Yesu Kristo Nazareth asala biso bolamu. C'est par ta faute tu perdras l'héritage que Dieu t'a donné. Jérémie chapitre 17 verset 4. Yango ezalaki verset oyo tofandaki nango lobi par rapport ya thème oyo tozoparle sur la volonté parfaite ainsi que la volonté permissive ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tozokoba toujours na makambo oyo etali la volonté parfaite et la volonté permissive. Mais banda tobandaki toparle plus la volonté permissive, ke Nzambe akoki kopermettre mwana Nzambe azwa défaillance. Elingi koloba te Nzambe atiki yo, elingi koloba te Nzambe abosani, mais eza parfois mpo moto azonga epai na Nzambe to leçon oyo Nkolo alingi kopesa moto. Toza na mokanda na Josue chapitre 7, nazwa verset 4 mbala moko to explique mpo tosambela. Natangi na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, Josue chapitre 7 verset 4. Bible elobi boye: 3000 hommes environ se mirent en marchant, mais ils prirent la fuite devant des gens de Haï. Des gens d'Haï. Babi, 3000 hommes environ s'est mis à marcher. Lisolo oyo eza lisolo ya bana Israël. Nzambe apesaki Josué promesse koyeba na Josué esika nyonso bitambe na yo ekonyata epesameli yo. Ntango Josué azwi promesse kouta epai na Nzambe, bongo volonté parfaite ya Nzambe ezalaki na kati ya promesse oyo Josué azwaki. Nazoloba chaque fois mpe dimanche nalobaki, Na kati ya vie eza na ba principe oyo soki moto ao respecter ba principe yango nde moto akoma esika oyo Nzambe aozela ye. Il y a des principes à respecter mpo moto abima molongi. Na ba règles nyonso, na ba jeux nyonso, na ba aventures nyonso ezalaka na ba principes à respecter mpona moto abima na ba critères oyo batie par rapport ya ba principes. Israël peuple de Dieu, Josue Nzambe ayebisa ye makambo abi esika nyonso bitambe na okonyata epesameli yo. Josue avait reçu la grâce venant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Abandaki kotambola na kati ya volonté parfaite ya Nzambe. Nzambe esi alobi makambo mpo na ye. Mais faut Josué remplir ba conditions oyo Nzambe alobeli pour que Josué akoka ko arriver na makambo oyo Nzambe ayebisi ye. Nzambe ayebisi epai na Josué, ayebisi ye esika nyonso bitambe na bino ekonyata epesameli yo. Bongo Josué azo conquérir bamboka, azobeta bavile ya minene, azozwa yango na pete nyonso. Azwa Jericho ville oyo ezalaki ya monene oyo ezalaki na ba vaillants soldats, azwa na ba rois na bango, azwa yango na bopete. Mais arrive Josue akomi na mboka oyo babengi Ai, azwi 3000 hommes atiki bango bake kobunda parce que abi mboka eza na moke ba minimiser ta ya adversaire. Mais Nkolo apesaki bango condition na nzela ya batambwisi ya bana Israël ke mboka nyonso bokokota bosimba eloko ya mboka wana te, ata bomoni ba biloko ya motuya bozwa ata present moko te. Bien-aimé dans le Seigneur, okoki kozwa prophetie kouta epai na Nzambe. Vie na yo ekoki kozala na ainsi dit l'Eternel ke Nzambe alobaki awa ntango ozalaki na zemi, Nzambe asakola deja mpo na mwana aza na libumu na yo. Ntango obandaki mosala, Nzambe abayino deja oyo akosalela yo. Mais soki orespecte ba principe oyo Nzambe atia te, bien aimé, prophetie oyo olobaki tokozongisa na mokanda to tokozonga na mokanda na Esaïe na, na Jérémie chapitre 17 verset 4 esika babi na faute no nde koperdre héritage Nzambe apesi yo. En vrai dire, en réalité, bana Nzambe nyonso oyo to accepta Christ Seigneur mpe Sauveur na bomoi na biso, toza na héritage moko na part ya ba saint oyo Bible epesi biso, Nzambe apesi moko na moko kati na biso. Mais tozo perdre héritage yango par rapport ya kozanga kotosa oyo ezali ba principe ya bonzambe, ya kozanga kosala oyo ezali volonté ya Nzambe par rapport ya makambo oyo Nzambe a recommander biso. Tongo oyo ezala tongo lipamboli. Tant tosambelaka na bandeko ya une heure avec Jésus, nalobaka chaque fois, vaut mieux tosambela 5 minutes avec connaissance que tolekisa une heure de temps sans connaissance. C'est par ta faute tu perdras l'héritage que Dieu t'a donné. Faute na yo, faute na nga nde kosala to perdre héritage. Na kozanga ko marcher to kotosa oyo ezali ba principe. Israël bakomi liboso ya mboka oyo ayi mboka ya mokie. Bible elobi babita ayi babandi kobeta bana Israël. Babandi kobeta bana Israël. Israël apoli liboso ya mboka ya mokie. Mwana Nzambe na kati ya volonté permissive ya Nzambe, Nzambe akoki ko permettre ba attaquer yo na maladie songolo pakala to na likambo songolo pakala soki oza distrait. Nzambe akoki ko permettre na volonté permissive, Nzambe a permettre basimba vie na yo, a permettre ba attaquer yo, a permettre ozwa échec, a permettre ba humilier yo. Soki o respecter ba principe te. Na kati ya Bible, Cas ya Job, na volonté permissive Nzambe a permettre basimba vie ya Job, Job azala humilié, non mpo Job asalaki masumu. Job azalaki un homme intègre liboso ya Nzambe, mais Nzambe apermetaki yango. Mais na cas oyo ya Israël, ba échoué na mboka mokie, Bible elobi babandi kolela, Joshua azolela journée mobimba. Abandi kotuna Nzambe, mais pourquoi otiki biso? Pourquoi oyokisi biso soni? Et ntango basali tirage au sort, Bible elobi ezalaki na moto moko na nkombo na ye Akan. Akan nde akendaki kosimba ba interdit, biloko oyo bapekisaki bango, ba principe oyo ezalaki mpo na combat. Na combat nyonso ezalaka na ba règle to ba principe oyo esengeli moto alanda pour que combat alonga bitumba. Akan amemi echec ya mboka mobimba. Lelo na kati ya famille, lelo na kati ya ndako bozo souffrir, lelo na kati ya famille bozo comprendre te makambo ezowuta wapi, bitumba ezowuta wapi. Mais mbala mosusu aka moko nde asimbaki makambo ememi bino echec, Nzambe a permettre famille nyonso ilela. Parce que soki otangi Bible, Bible ezoloba Josue ayebisi epai na ka mon fils, mais pourquoi osali boye? Et ayebisaki ye sala prière, sala prière ya au revoir. Ayebisi sala prière. Babomaki aka ye na bana na ye na libota na ye na ndako na ye nyonso à cause ya moto moko abomisi ba innocent. Nzambe alola asala biso ngolu. Yesu Kristo Nazareth abomba pe abatela biso. Vous savez, il y a beaucoup de gens oyo bakoti na kati ya bitumba. Beaucoup de gens oyo lelo ba vie na bango ekoti na kati ya trouble. Nzambe a permettre na volonté permissive na ye balela à cause ya ba arrière parents, à cause ya bato mosusu. Mbala mosusu oza innocent mais lelo ozolela. Bien-aimé dans le Seigneur, volonté ya Nzambe eza te ke tolelaka. Volonté ya Nzambe eza te ke tozala na kati ya pasi. Volonté ya Nzambe ezali tobika vie ya esengo, vie moko paisible et non pénible. Mais à cause ya ba aka baza na mabota, na ba famille, na ba belle famille, na ba entourage na biso, nde lelo bazomemela biso kolela. Nzambe alola asunga ngai na yo. Aka amemi échec na kati ya Israël à cause ya moto moko. Makambo ozo vivre lelo mbala mosusu ezali Nzambe moto a permettre yango. Mais Nkolo aza na posa na biso. Nzambe apesaka biso punition non mpo anyokola biso mais mpo tozonga epai na ye. Papa oyo ata abeti yo, akobeta yo te mpo asala yo mabe, akobeta yo mpo azongisa yo na nzela malamu. Tika Nkolo Yesu Kristo na Nazareth apambola biso. Tika Nzambe ya makoki nyonso asala biso ngolu. Tika Mokonzi ya milimo nyonso abomba mpe abatela biso. Ntongo oyo ezala mpo na lokumu ya moko na moko. Bolamu ya Nzambe ezwa esika kati na vie ya moko na moko. Bonzambe ya Yesu Kristo ya Nazareth ebila mabota na biso. Tika tosambela epai na Nkolo. Tika moko na moko abanda komizongisa, moko na moko abanda ko realiser siko koma Nzambe aza malamu, moko na moko abanda kotala koma Nzambe apesi bomoi, moko na moko abanda kotala koma Nzambe atiki ye na bomoi. Tobandi kosambela koloba merci epai na Nkolo, tobandi kotonda mokonzi ya milimo nyonso, tobandi kotonda Yesu Kristo ya Nazareth mpo na bolingo na ezanga suka. Nkolo atiki biso na bomoi. Baoyo bakufi toleki bango na eloko moko te, baoyo baza na bisika pasi toleki bango na eloko moko te. Bolingo ya Nkolo Yesu Kristo ya Nazareth etiki biso mpe ebombi biso. Banda kosambela epai na Nkolo, banda koloba merci epai na Nkolo. Banda koloba merci, je m'excuse, banda koloba merci epai na Nkolo. Sambela na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Tozosambela Nzambe ya makoki nyonso, tozokumisa Nkolo na pema, tozonetola Nzambe afandi bisika bileki likolo. Tozoloba merci epai na Nzambe. Nkolo abongwani te mpe akotikala kobongwana te. Apesi biso ntongo na lelo, aleluya. Baoyo bakufi toleki bango na eloko moko te. Nzambe alola abombi mpe abateli biso. Bolingo na ye nde eleki nyonso mpo na biso. Nga na yango apusa liboso ya tona ngolu. Nga na yango abandi kosambela koloba merci epai na Nzambe. Bien-aimé, sambela. Oh, pendant que nazoloba, nazosala meme ba mouvement na nzoto, nazosambela, nazobouge. Nzambe apesi ngai ye makasi wana eza na, na, na makasi na nga te, eza Nkolo Yesu Kristo na Nazareti nde moto asungi nga. O Nkolo, zwa lokumu. Banda kosambela epai na Nzambe, banda kosambela epai na Nzambe, banda kotonda Nzambe, banda kotonda Nkolo Yesu Kristo na Nazareti, banda kosanzola mokonzi ya milimo nyonso na nkombo na Yesu Kristo na Nazareti. Pesa Nzambe merci, sambela, tonda Nzambe, komisa Nkolo na pema, netola mokonzi ya milimo nyonso. Nzambe abongwani te mpe atikalaka kobongwana te, na nkombo na Yesu Kristo na Nazareti, na nkombo na Yesu Kristo na Nazareti. Oza na lokumu, nkembo ezonga epai na yo. Nzambe avandi bisika bileki likolo, Nzambe avandi bisika bileki na nkembo. Yesu Kristo ya Nazareth azwaka nkembo na makambo nyonso oyo epesameli ye. Nkolo atombwama, banda kotombola Nkolo, banda kokumisa Nkolo. Bible elobi ete lolenge Mose atombolaki nyoka ebende na desert, moto nyonso aswaki ye na nyoka. Ntango atalaki nyoka oyo Mose asalaki, moto wana azwaki bomoi. Tika totombola Yesu Kristo ya Nazareth, abongi na lokumu, abongi na masanzoli. Na butu ya lelo atombwama, na ntongo ya lelo atombwama, na après-midi ya lelo atombwama, na pokwa lelo atombwama, na midi ya lelo atombwama, aleluya, na soirée, na nyonso, journal lelo, na heure nyonso, na moment nyonso atombwama. Totomboli Nzambe makoki nyonso par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tika tozonga na sia makolo ya Yesu, tika tomikitisa epai na Nkolo, tika tolela mawa na Nzambe na bomoi na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, topusana penepene na Nzambe, tomikitisa, topasola bilamba te, kasi mitema na biso nde liboso na Nkolo. Biblia elobi yango. Bien-aimé, tala bana Israël bake bitumba, bayebisaki bango batouche te. Bien-aimé dans le Seigneur, bato bazalaki na plan Nzambe, mais bazwi échec. Pourquoi? Parce que batosi ba principe te. Ngai na yo pe na mabota na biso toza na makambo totosi te na part Nzambe. Tala ntina ezomema ba complication mpe ba échec kati na biso. Yango tika tobanda kosambela, tobaza kolela mawa na Nzambe na ntina libota, mawa na Nzambe na ntina famille, mawa na Nzambe na ntina bana. Ozosambela Nzambe ya mawa, Yesu Kristo ya Nazareth ayoka yo mawa. Loba Nkolo na ye epai na yo, yokela ngai mawa, yokela ngai mawa. Mawa na yo ezwa esika kati na bomoi na ngai. Nasumukaki lokola aka, nasimbaki ba interdit. Bien-aimé dans le Seigneur, eza makambo ozo vivre na kati ya vie na yo, eza parce que okende ko toucher ba interdit lokola aka. Lela mawa na Nzambe, Nzambe alimisa. Belela Nzambe makoki nyonso, belela Nzambe aleki likolo nyonso, belela papa malamu. Bien-aimé, sambela epai na Nkolo, bien-aimé, lela epai na Nkolo. Loba Nzambe makoki nyonso, na ye epai na yo, limbisa ngai, mawa na yo ekita likolo na nga, mawa na yo ekita na, alleluya, na bomoi na nga, mawa na yo ekita na kati ya libota na nga, mawa na yo ekita kati ya vie na nga, mawa Nzambe ezwa esika kati na nga. Ozosambela Nzambe makoki nyonso, ozosambela Nzambe nguya nyonso, ozosambela Nzambe alola, ozosambela Nzambe avandi bisika bileki likolo, ozolela mawa na Nzambe. Il est riche en beauté, la colère. Senga mawa na Nzambe. Loba nasimbaki biloko nakoya kosimba te, nasalaki makambo nakoya kosala te, natosaki te. Nkolo yokela nga mawa. Lela epai na Nzambe na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Na yango azobelela mawa na Nzambe. Loba na Nzambe yokela nga mawa. Bible elobi ete soki peuple na nga bamikitisi bazongi epai na nga, eke bayamboli masumu na bango, alleluya, ngai Nzambe nakolimisa bango. Nzambe aza papa na biso, akangelaka bana mitema te. Soki tozongi epai na ye, ayokaka mpe ayanolaka. Lela mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe, senga mawa na Nzambe na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Banda kosenga le sang de Jésus epetola ye, rendre plus blanche que la neige. Makila na talo, makila na Yesu Kristo ya Nazareth esokola yo, esokola bana na yo, esokola libota. Makila oyo esopana na ngomba ya Kolosu, makila esopana na ngomba ya Golgotha, makila oyo egangaka koleka makila na Abel, makila ya Yesu Kristo ya Nazareth. Eganga na bomoi na nga, na mabota na biso, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Bien-aimé, banda kosambela. Bien-aimé, banda kobelela Nzambe makoki nyonso. Bien-aimé, banda koboya, banda koboya, banda koboya, banda koboya decision nyonso ya bato contre vie na yo, banda koboya. Loba na Nzambe na tongo na lelo, banda kodeklare, loba Nkolo, baka nyonso bazala mosika na nga, bazala mosika ya bana na nga, bazala mosika ya vie na nga, bazala mosika ya libala na nga, bazala mosika ya nyonso na nga. Ozosambela Nzambe ya makoki nyonso, ozosambela Nzambe ya lola, ozosambela Nkolo na pema, ozosambela Nzambe avandi bisika bileki likolo, ozodeklare, ozoloba baka nyonso bazala mosika na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Ozodeklare baka nyonso bazala mosika. Bien-aimé, sambela, banda koboya baka na libota na yo, banda koboya baka penepene na bana na yo, banda koboya baka penepene ya bandeko na yo na mosala, banda koboya baka. Aleluya. Mwasi moko taya lokola ka penepene na mwana na yo, mobali moko taya lokola ka penepene na mwana na yo, bato baya kodetruire, bakomema echec aka soko aza pembeni na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, amemaka echec. Eza na bato mosusu aye penepene na yo, akotouche, akomemela echec na vie, na kati ya ministère bayakaka, na kati ya bafoyer bayakaka, na kati ya basociété bayakaka. Moto mosusu associe na baaffaire na yo, aza aka akomemela echec. Sambela Nzambe alola, banda koboya ya bango, banda koboya, banda koboya baka, banda koboya baka, bazala mosika ya bana na yo, bazala mosika ya libota na yo, bazala mosika ya bandeko na yo, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Nani yango asambeli? Nani yango azoluka Nzambe alola? Nani yango azoluka Nzambe makoki nyonso? Nani yango azoboya aka pembeni na ye? Oh, bien-aimé dans le Seigneur, sambela aka azala mosika, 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 na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Boya aka nyonso oyo azotelema mpona koluka komema echec na kati ya vie, na vie chrétienne, na ministère, na kati ya foyer, na kati ya ndako na yo. Bien-aimé, telemela aka, aka azala mosika na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Na nango asambeli, na nango abeleli Nzambe alola, na nango abeli Nzambe makoki nyonso, nango abeli Nzambe aleki kona nyonso, akanzala mosika par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Sambela Nzambe bomoi, sambela Nzambe alola, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Ozokweyisa bango, akankweya na tongo na lelo, na ba démarche ozosala, na ba dossier ozodepose, na ba alelo ba interview ozokende, ozosambela na traite ozosala, ozodeklare, ozodeklare akakoya, azala mosika, azala mosika, azala mosika, azala mosika, na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Aka oza na esika te na kati ya libota na nga, aka oza na esika te na vie ya bana na nga, aka oza mosika te na sante ya bana na nga, aka oza aleluya, oza na esika te na vie ya bana na nga, aka oza na esika te na sante ya bana na nga, aka oza na esika te na betide ya bana na nga. Bien-aimé, telemela aka, loba aza na esika te, aka aza na esika te, aka amemaka echec, yango aza na esika te na kati ya vie na yo. Israël akwei na bitumba na mboka moko ya moke. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, okoki kolonga makambo ya minene, mais ya moke ekweyisi yo, ya moke renverse bokonzi na yo. Sambela epai na Nzambe, sambela epai na Nzambe, deklare aka aza na esika te, na nango asambeli, na nango adeklare, na nango adeklare na kombo na Yesu Kristo Nazareth, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzambe makoki nyonso, Nzambe nguya nyonso, Nzambe alola, Nzambe avandi bisika beki likolo, akaza na esika te. Osambeli Nzambe alola, na nango abeleli Yesu Kristo Nazareth, na nango adeklare makambo oyo par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé, déclare pe tatola, loba na Nzambe makoki nyonso, loba Nkolo akaza na esika te, nga natatoli yango, natatoli na mobibu na nga, natatoli na monoko na nga, akaza na esika te. Ndenge ozotatola ndenge ekosala. ekosalama par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, Alléluia. Qui aka poso esika na kati ya ndako na nga bien-aimé tatola na kombo na Yesu. Obandi kosambela, obandi kotatola yango, banda koloba na Nzambe lola, lola kosambela, loba Seigneur, que ta volonté soit faite dans ma vie, que ta volonté soit faite dans toutes mes affaires, que ta volonté soit faite de tout ce que je possède, que ta volonté soit faite. Ozosenga mokano ya Nzambe, volonté ya Nzambe nde ekokisama, nde ekokisama. Loba na Nzambe, soki okosala te mpo nasambeli, sala na ntina nkombo no nabeleli. Ozosambela Nzambe ya makoki nyonso, ozosambela Nzambe ya nguya nyonso, ozosambela Nzambe ya lola, ozosambela Nzambe aleki likolo na nyonso, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Ozosambela Nzambe ya makoki nyonso, ozosambela Nzambe ya lola, ozobelela Nkolo Yesu Kristo ya Nazareth, ozosenga mokano na ye. Loba, Nkolo, mokano na yo nde ekokisama kati na nga, mokano na yo nde ekokisama kati na libota na nga, mokano na yo nde ekokisama kati na baaffaire na nga, mokano na yo nde ekokisama. La volonté de Dieu, la volonté parfaite oyo Nzambe akanga esalama, eloko moko te dévier oyo Nzambe akanga na vie na yo. Mokano ya Nzambe ekokisama. Ozosambela Nzambe alola, ozosambela Nzambe makoki nyonso, ozosambela Nzambe aleki likolo nyonso, ozosambela Nzambe avandi bisika biki likolo. Ozodeklare, ozodeklare mokano ya Nzambe ekokisama, mokano ya Nzambe ekokisama, mokano ya Nzambe ekokisama. Nani yango asambeli? Nani yango asambeli? Nani yango adeklare volonté ya Nzambe? Nani yango adeklare volonté ya Nzambe? Na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth, mokano ya Nzambe ekokisama, mokano ya bato te, mokano ya Nzambe. Yesu Kristo ya Nazareth, tobeleli bokonzi na yo, tosengi volonté na yo. Banda kosenga règne ya Nzambe na kati ya vie na yo, règne ya Nzambe na kati ya ndako na yo, règne ya Nzambe na kati ya badossier na yo, règne ya Nzambe na kati ya ministère na yo. Banda kosambela, banda kodeklare: Éternel des armées, que ton règne vienne. Orabashikebelego. Alléluia Jésus, alléluia Jésus. Banda kodeklare règne ya Nzambe, règne ya Nzambe, règne ya Nzambe, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Règne ya Nzambe. Alléluia Jésus. Orabashikemenegos kantamanage. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, règne ya Nzambe ekokisama, mokano ya Nzambe eya, règne ya Nzambe ekokisama, mokano ya Nzambe esalama. Alleluya. Deklare yango, mitika epai na Nzambe, mitika na se ya loboko ya Nzambe, mitika na se ya bokonzi ya Nzambe. Deklare, tika journal oyo na maboko na Nzambe, senga protection divine, Nzambe alola tambola na yo. Deklare Psaume 91 verset 1 ezala likolo na yo: celui qui repose sous l'abri de Très-Haut repose à l'ombre de Tout-Puissant. Ombre ya bonzambe etambwisa yo. Senga ombre ya bonzambe ezipa yo, ezipa bana na yo, ezala na yo partout kozala. Ombre ya bonzambe na barendez-vous oza nango, na babiro ya kokota, ombre ya bonzambe ezinga yo. Sambela na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Na yango azosambela, nde nango azomitika epai na Nzambe, nde nango azosenga protection, nde nango azosenga ombre ya bonzambe. Ombre ya bonzambe accompagne yo partout kozala, partout kotambola, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Esengo na moto azosambela, esengo na moto azoluka Nzambe, esengo na moto azosenga protection ya ombre ya bonzambe nde tambwisa yo, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Pambola mokolo na lelo, tika reste ya journée na maboko lelo. Loba: Nzambe, na bandi journée, na bandi mokolo na yo, mercredi oyo nde na bandi yango na yo, nasukisa yango na yo, nasukisa yango na témoignage. Nyonso yango ekufaki esekwa, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Deklare yango, senga protection divine, senga sécurité céleste, senga loboko ya Nzambe elongwa te na bomoi na yo, senga vie ya Yesu Kristo Nazareth ezala vie na yo. O oh, Yesu abongwani te mpe akotikala kaka kobongwana te. Azwa contrôle na yo, azwa contrôle ya ndako na yo, azwa contrôle ya bana na yo, na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nkolo, topesi yo merci, tokomisi nkombo na mpo obongwani te. Tonetoli yo mpo oleki likolo na nyonso, moko te aza lokola yo. Bokonzi na yo ezanga suka, bolamu na yo ezotika biso te. Tika nkombo na yo etombwama. Ntongo na lelo ezala mpo na lokumu ya nkombo na yo. Bokonzi na yo ezwa esika kati na bomoi na biso. Sepela Nzambe kopesa biso oyo tozoluka. Sepela Nzambe kofongola biso bikuke esika ekangamaki. Tika opambola mabota nyonso, opambola bandeko nyonso, visite babeli, bato nyonso baza na baproblème bazwa basolution. Kota makambo ya biso Nzambe, makambo ya bafoyer, ya bacouple, kota makambo ya basante, ya baministère ya bato, kota makambo ya misala, kota makambo ya badossier ya bato ya mikanda, na nkombo na Yesu Kristo ya Nazareth, oyo aza Nkolo mpe mobateli na biso, nde tosambeli na nkombo na Yesu Kristo oyo epesamela biso mpe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Nzambe alola pambola biso. Yesu Kristo Nazareth asala biso bolamu. C'est toujours moi, votre humble serviteur, le missionnaire Kosi, le jeune lion, bien-aimé dans le Seigneur. Tika kombo ya Yesu Kristo Nazareth etombwama seko na seko kati na bomoi na biso. Bongo tokutani na pokwa na 20h30 na papa Jean Robert. Merci.